Salut tout le monde, salut Maman Valère TV. Bande konyoso bozolanda biso na Valère TV. Toye lisusu na numéro na biso ya sika, lelo tokolakisa biso comment tozo réaliser sirop na biso anti-grippal, anti-angine, anti-migraine. Sur ce tozala na besoin ya mai na biso, mai yango déjà etie na moto. Et puis on a besoin d'oignon, gingembre, citron et puis ail. Puis on a besoin. Donc, on est en biloko, on sert pour réaliser sirop na biso. Directement dans la kisa comment tout ça là. Na bandina on a ail nanga. Qui vous kata yango nazo kata yango tango ekotoka wana vraiment ba efficacité nango ezala makasi kwa olia tika yango mibimba. Nakati ail nanga azwi citron pe baninga bandeko kolongola yango baposo te. Toza na besoin ezala tellement efficace que toko garder na baposo po baposo pe eza na ba vitamine nango, baposo pe eza na ba bienfait nango. Yango wana na kolongola nango baposo te po effet ezala makasi. Kati citron là na ye na gingembre nanga, gingembre pe de même na olongola ngo pe posote. Toza na besoin ko garder ba valeur nyonso, toza na besoin ko garder ba vitamine nango nyonso. Olongola ngo posote ngo pe zokata. Na ye na oignon na ocha oignon sauté bozo mona eza monene makasi ako diviser yango en deux. Nde on sait la partie moko. Yango wana bomoni na kati ail, matungulu na tangawizi nanga. Donc natikela yango temps etoka, après kwa nde nakoya ko expliquer suite.
Voilà, ba mama valeur bomoni ndenge etoki ba mama valeur bomoni ese etoki natikaki yango mokie nakanga esho natikaki mokie po ba ingrédients natiaki kita na se pour que na récupérer sirop na biso. Mais soki oza pe na passoire okoki koutilize passoire, soki oza na passoire te otika nango pe otia yango pe se reposer ti ekomi nango tiède, après orécupérer sirop na yo. Donc naotia na sirop na nga awa mpo loko eza moto makasi, après soki namoni ekomi tiède nakotia yango na verre na nga. Donc pour l'instant naotia yango na donc soki otiki yango efanda nango wana ba épices ba ingrédients totiaki okia nango na se, yo okorécupérer sirop na yo facilement. Donc ba mama na nga balandi na biso ndenge eza boye, eza nango sans ajout, totie sucre te, totie miel te, totie pe mungwa te. Donc eza nango soki moto aza na problème de diabète akomela na ye, eza nango kaka mai, juste kaka mai tobakisi na biso eloko te, tobakisi sucre te. Donc moto ya diabète, moto ya nini, moto nyonso akomela na ye. Donc ekoki kozala peut-être contre-indiqué mpona basi ya zemi okoyo eza tangawizi na citron natiaki na kati. En tout cas basi ya zemi vraiment nazoconseille bino te bosalela yango. Donc eza uniquement mpona moto aza normal, aza na zemi te, moto nyonso papa mokolo mwana mokie ata mpe bana mike okopesa ye mpe mama quantité ya mokie okopesa nango mpe mwana meli na ye, eza nango sans problème. En tout cas bamama tomeka yango bopesanga raison, eza vraiment bien. Tozalaka na habitude te, tozalaka na habitude te à chaque fois moins de problèmes, moins d'angine, moins de migraine, grippe boye air nyonso korecourir kaka na bakisi wana mpe ezocréer bamaladi ebele, bamaladi ya rein, tout ça bakisi wana ezopose